Nakangi bambwe na bino te, noyindisa internet nabe bolobela nga ti 2023 ya sika ya te. Nyonso bofingi siko na bada ozela siko bosilisa mafinga mpo nga na ya to omoni nga navandi calme kasi nabanga bino, nazela nde bodose mafinga mpo nga naye kotake bino ti ya mort. Mida impoli, bosise boedike bibembe na bino nyama bane batinda biso bakonifa tofinga na internet ya bino te. Oyo kokodila so te mongonga Fally azotinda na kosala Niki émission jour asortie Niki, esortie ya Niki na abenganga. Oyo kuta eza na audio moko ya nani bongo ya koloka, ebongo ya koloka bino tu bokebe. Kobima te, oyo ya kobima te, kosenga bamama wana pardon eza te. Mamina ya kobima te, oyo bapena ya kobima te, kosenga bamama wana pardon eza te. Kaobimela bango wana, akoma kosema moke na bamama bato oyo bakomaki na ye. Azonga na ndako, asenga bamama wana pardon. Bongo akoki kobima, ya koki kobima te, afingi basaka na bamama bato. Faut kobetela ngo na sete, ya koki kobima te, basaka na bamama bato. Siko abima, avant yabima, kosenga na bamama na pardon. Sori, aseka bamama na pardon bebe ekeko wana, kosala bamama na pardon. Akobima te, saki abimi bango bongo te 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 te. Faso koseka bamama na kosaki bino ta lokuta boye, ta lokuta. Nga mpe na obanda bemission mpe bakokodila so bokota na miniature, baale Nzambe bokota na miniature na basi na bino, na ndotia bango na miniature na bavoice na bino. Ntango natie bavoice na bino, natie na basi na bino na miniature, donc nazwi nyonso sauf rien. Calme na nga, bomona ete navanda calme, nazali nakotaki mpenza na labo, ocomprendre. Sikoyo so boluki guerre, tobandi guerre. Mwasi akokodila so naza na ye, bamama na bino kokokoloka mwasi na bino, bino tu na miniature, toke liboso ya juge boye loka bambwa, toke samba kuna. Baoyebake botindaka biso tofinga mpo bobalukeli biso, bokoma obimisa biso mabe na internet, toya bana mabe. Mama, tokɔta na mikokodila so mwasi no daa nazwi mama na bino, batata na bino, bango tu nazwi miniature. Koboyebisa lelo ni bofinga nga eza te ya sika, eza liso te. Bato nyonso bauti mafinga na bino, so ngam na ngai na bando débordele bino. So bokontinue, lobi na bandi na nga kodéborde, lobi na obanda na bodio na débordele bino, nakofinga. Boyebi nga mpe nde nafingaka, eh? Nakofinga bino ya mort. So botiki nkombo na nga te, nga lobi na bandi bakokodila so basi na bango. Ntango na bino nde nakota elabo, nazwi bafoto ya basi ya Fally, ya basi nyonso Fally, na basi no nyonso makangu no tu, nazwi na bafoto ya bandeko ya dila. So bokota na miniature, nga miniature ya bokotisi nyonso esili. Sikoyo ekali nga na banda Fally. So okangi bambwano te, biloko esenga na lobi, botindela bomolo, botindela nkoko bomolo abima aya kodefendre bato bafinganga. Kasi nga mpe na bandi mama moto nalobe na bino, moto abatami bino, aleki bino na mayele. Sikoyo na bandi nakokanga YouTube oyo 2022 mobimba ti 2023. Nga na nga bino bokotikisanga mafinga. Soki nafinga, nga natika nanga mafinga bandaka, mais soki bolingi nazonga na potopoto, topota na kitoko, tokolalana na mbetu, ocomprendre, tokolala na kitoko sans préservatif, tokolalana, tozwani bazemi na internet. Eta bande de pédés oyo batinda bato bafinga bato, batinda bakonfate bafinga bato, baoyo asala semblant lokwa Mida nde mpoli. Mida motu botinda finga na Koffi Olomide, bino bambwa. Tala babiloko asali te. Fally azolia bino bana kokodila so baolialia nyonso, koma lokola kizengi kota. Fally apiako ate eloko te. Edi badiata, Fally alie ye bana nyonso, alie ye mwana mokolo auti okufa, alie ye mwana nana kubuka. Tala bandoki oyo bino bonasasa bino. Bino somona bino mafinga na internet, bolala bino, bolala, bokolala. Nga nasabola bino na bavio, nga nayebi ya bino, nasabola bino. Nga siko bosisi yanga, boninga na banda botya fwe na bandela bino sikoyo guerre. Bino nga so nafongoli mbanga bino, bolala, bokolala. Eta Fally ndenge asili ayemba banzembo ya mipepa okebwe banzembo sans âme, banzembo eyokanaka te. Album esili pia, moto asele promo aza te. Ta misa asili complexe ya bagims, asili lokwa mopepe. Français eyokanaka te, ba français moko azoyemba ezanga ntina, motu na makolo, abeta banzembo lokola bana classe. Tala na nzembo tobeta mikolo nde esili, obwaki banzembo esili ninga ne danse moko kaka misa kangama na danse moko, danse kaka ya loketo lokola bapede lokola te. Me yango okozembula loketu danse mobimba, vino kaka mobimba, kaka kolengula kaka loketu danse, nzembo mabelo kaka danse moko yango obinaka ata na danse mosusu te. Banda okangamaka na danse moko, bato babaya yo deja, bayebi kaka so okoti na scène obinaka kaka danse ya loketu, babaya yo. Omo te nakomoleko na succès wana elo te na bato balobela ko bakomolobela osu te, bapréféré balobela mida mpo batalama. Me yo so balobeli batalama te, osaka na danse moko loketo, kaka danse ya bavewe ekoma trop démodé, ocomprendre? Oh, bino bato bamusicien botinda bato bafinga, bozowangana. Bamusicien batama bango matinda babiro na bango, bafinga. Tala banda bavewe nakotiseli bino matière, boninga naningisela bino Zaire oyo kutu nalakisi bino ke oyo audio ya liboso jour asorti ya Niki nde Kokodila. Te, fasi okoseka mama, nakosaki bino, ta lokuta boye, ta lokuta boye. Oyo banda otina fo nozonga fo osala émission, beta sete sete oyo aoyo Kokodila so banda otina wana, betela Niki sete fo azonga, abima kaka boye, tayela biso mwana ezalaki nikotinda te bwana kodiriger biso te, tosala baémission. Tala, bokeba, bobatela baréputation. Nga na réputation protégé te, omoni nde likolo nana Fally apesi bacadeau, place alata elamba ya ble, omona place ana saleté, meuble tela nanga na ndako na meuble tela ezala te, nana meuble tela molai ya kitoko nazwa na Ikea, ocomprendre? Obanda na ovanda na nga na olobaka baba naza pa nana te. Mama nana ayaka awa, namona nanga ndako nana la saleté. Nana aya na ndako ya saleté, baopesa cadeau pa Fally na ndako ya saleté, ndako ya saleté ya meuble ya kala, ndako ya mokie kikuku. Ndako wana alinga nayeba ezali ya nani. Nana aya na ndako na poto te, Fally aya na ndako na poto te. Donc nga kuna nanga na valeur na poto ke Fally, mpo nga nafutela ndako ya trois chambres, Fally ana elo te, Fally ana elo te, nana ana elo te na poto. Nana valoriser to na live, kokosa kosaka Fally asombi lopango na Belgique, ana elo te. Ofinga, bobanda ofinga Fally ke Fally mida leki yo ana ndako ya trois chambres, yo ana elo te, mida asala yo osala te. Ofinga nana na Fally nana na mokanda, ofinga leader na bino so bolingaka ya boye mpo na moni mo nde mutu na enregistra bino te. Biso tout na internet sauf personne, mutu tout enregistraka. Donc c'est-à-dire biso tout wana bavoice na bino ti bobenga, boyoka te nde baolo bao batafali bakoma kobanga kobenga bato mpo banda mida bimisa audio na bango, c'est faux. Babenga ti lelo, ti lelo babengaka, ti lelo batafali babanga na bango te, babenga, batinda bato bafinga, babengaka, batindaka bato bafinga. Oyo audio ya liboso mpona lakisa no ya kala, mais bosiko ya sika na oyo ya katikati naa nango te, naa nango bino nyonso na bakoloka bino tu ale Nzambe conférence tosolola biso tu mpona Koffi Olomide, naa nango. Ntango bino boprovoquer nga, botumbola nga, nga navanda ye na nga, me bino moko bozotumbola nga, navanda na nga, naloba te. Bino moko batafali bokanga bambwa na bino. Fally oteka te, Fally ozoteka te, oyoka na su toteka te. Disque d'or ekenda, okomona te bato na bapyjama ya barose ya bana basi, oteka te. Yo bambwana basomba ata baCD no te, oteka ata baCD no te. Yo olandela vi nanga Fally, mwana koma adversaire, otiki Ferre Gola lelo komisinga adversaire, bafani no bakomisinga adversaire na yo, bafani no bakomi préféré basala baémission bafinga ngai, yo basundoli yo. Omoteke na oleko na succès, omoteke na bomi yo na internet, nabomi yo te. Oyo star ndeni nabomi yo, komisanga adversaire na yo. Ovino moyo ya miziki esimba te, bato boykoto na Côte d'Ivoire kuna so na nini, babengani, babengani kuna lokola mwana mbwa. Yo bakopromo te nde babotala so bokangi bambwa na bino te na oyimbisa internet na be bolobelanga ti 2023 ya sika ya te. Nyonso bofingi siko na bade ozela siko bosilisa mafinga mpo nga na ya to omoni nga navandi calme, kasi nabanga bino, nazela nde bodose mafinga mpo nga na ye kotake bino ti ya mort. Mida impoli, bosise boedike bibembe na bino nyama bane batinda biso bakonifa tofinga na internet ya bino te. Oyo koko dilaso te mungongo Fally azotinda na ke na ko kosala Nicky emission jour ya sortie Nicky e sortie ya Nicky nani abenga nga oyo kutu eza no audio moko ya ya nani boya koloka. Chambre yo wana eloko te vida asala yo osala te ata naza na Fally wana na mukanda na mukanda kofinga leader na bino so bolingaka. Afutela ndaku te na poto ana ndaku te o comprendre na futela ndaku oyo fally afutela ayaka avandaka na chambre na nini oyo na hotel ti aozonga donc musicien na bino avandaka na hotel nga na vanda na hotel te na vanda apa na nga na futa ndaku ya nde bafuta loyer bafuta mayi bafuta nana ayaka alala awa bana sa biso pe place nana ayaka nana ayaka azosala ba selfie na ba ndaku ya salite avanda wapi. Maman nana ayaka awa anniversaire ne eleka awa na poto asala ba nini ba selfie na ba place ya salite. Mwasi ya musicien jamais akota bwa na ba pede nani ayela biso lisolo wana ya ba pede Sarah ya ofutela mais sikoyo Fally ano ndaku te na poto bolukele ndaku bolukela Fally ndaku bino ba wangila avant bolukela nga ndaku po nga naa na ndaku na nga trois chambre. Na nini oyo na hotel ti aozonga donc musicien na bino avanda na hotel nga na vanda na hotel te na vanda apa na nga na futa ndaku ya nde bafuta loyer bafuta mayi bafuta nana ayaka alala awa bana sa biso pe place nana ayaka nana ayaka azosala ba selfie na ba ndaku ya salite avanda wapi mama nana ayaka awa anniversaire na eleka awa na poto asala ba nini ba selfie na ba place ya salite. Beta biloko. Zalala je suis degoute de. Lem ya ofutela mais sikoyo Fally ano ndaku te na poto bolukele ndaku bolukela Fally ndaku bino ba wangila avant bolukela nga ndaku po nga naa na ndaku na nga trois chambre mais nani Fally numero uno ya RDC atambola na ba pede yaya boluka nzambe pardon bopesa Sarah devoir asalaka emission na français abongisa reputation ke sa aloba ke nana ketchup atambolaka na ba pede te sikoyo na Numero uno ya RDC atambola na ba pede. Ya Fally numero uno ya RDC atambola na ba pede. Yaya boluka nzambe pardon. Bopesa Sarah devoir asalaka ba emission na français. Nanga Fally na valeur, naleki Fally Ipupa na valeur. Olobi olobi Fally ebele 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 ata oko vivre na mbongo ya Fally mais yo ovandi wana okofutela ndako na yo no en tant que mwasi est ce que olalaka na libanda na mwana na yo? Soki boza ko louer dejà ndako ya trois chambres na kati ya poto awa oza dejà mbongo. Fally afutela ndaku te na poto aza na ndaku te o comprendre na futela ndaku oyo Fally afutela ayaka avandaka na chambre na nini oyo na hotel ti aozonga donc musicien na bino avandaka na hotel nga na vanda na hotel te na vanda apa na nga na futa ndaku ya nde bafuta loyer bafuta mayi bafuta nana ayaka alala awa bana sa biso pe place nana ayaka azosala ba selfie na likolo nana fallait opesa ba cadeau place alata elamba ya ble omona place na salite meuble tela na nga na ndako na meuble tela na ezala te nana meuble tela molai ya kitoko nazwa na Ikea o comprendre bobanda na obanda na nga na oloba kapa banda ka pa nana te mama nana yaka awa namona na nga ndako nana la salite nana aya na ndako ya salite baopesa cadeau pa Fally na ndako ya salite ndako ya salite ya meuble ya kala ndako ya mokie kikuku ndako wana alinga nayeba ezali ya nani nana aya na ndako na poto te Fally aya na ndako na poto te donc nga kuna nanga na valeur na poto ke Fally po nga nafutela ndako ya trois chambres po Fally ana elo te Fally ana elo te nana ana elo te na poto bon na valoriser to na live kokosa kosaka Fally asombi lopango na Belgique ana elo te bofinga yango banda ofinga Fally ke Fally mida aleki wana ndako ya trois chambres yo ana elo te mida asala yo osala te ofinga nana na Fally wana na nga mo nde mutu na enregistra bino te biso tout na internet sauf personne mutu tout enregistraka donc c'est-à-dire biso tout wana ba voice na bino ti bobenga boyoka te nde baolo bobata Fally bakoma kobanga kobenga bato po banda mida bimisa audio na bango te fo babenga ti lelo babengaka so bokangi bambwa na bino te na oyimbisa internet na be bolobelanga ti 2023 ya sika ya te nyonso bofingi siko na banda ozela siko bosilisa mafinga mpo nga na ya te omoni nga navandi calme kasi nabanga bino nazela nde bodose mafinga mpo nga na ye kotake bino ti ya mort mida impoli bosise boedike bibembe na bino nyama bane batindaka biso bakondifa tofinga na internet ya bino te oyo kokodila so te mongongo Fally azotinda na kosala Nicky émission jour ya sortie Nicky e sortie ya Nicky nani abenga nga oyo kutu eza no audio moko ya boyo ya koloka ebongo ya koloka bino tu. Bokebe. Kobima te, oyo bapena ya kobima te, po asenga bamama wana pardon. Eza te kango mamina ya kobima te, oyo bapena ya kobima te, po asenga bamama wana pardon. Eza te kango demela bango wana akoma kosema moke na bamama bato oyo bakomaki na ye. Po azonga na ndako, asenga bamama wana pardon. Bongo akoki kobima. Ye akoki kobima te, asengi basaka na bamama bato. Faut kobetela ngo na sete, ye akoki kobima te, asaka na bamama bato. Siko abima avant ye bima, koseka na bamama na pardon. Sori, aseka bamama na pardon ete ekeko wana, kosala bamama na pardon. Akobima te, saki abimi bango bongo tetetetete. Faso koseka bamama na kosaki bino, ta lokuta boye, ta lokuta. Nga mpe na obanda bemission mpe bakokodila so bokota na miniature, baale Nzambe, bokota na miniature na basi na bino, na ndotia bango na miniature na bavoice na bino. Ntango natie bavoice na bino, natie na basi na bino na miniature. Donc da nazwi nyonso sauf rien. Calme na nga, bomona ete navanda calme, nazali na nakotaki mpe na labo. Ocomprendre? Sikoyo so boluki guerre, tobandi guerre. Mwasi akokodila so naza na ye, bamama na bino kokokoloka, mwasi na bino, bino tu na miniature, toke liboso ya juge boye loka bambwa, toke samba kuna. Baoyebake botindaka biso tofinga mpo bobalukeli biso, bokoma obimisa biso mabe na internet, toya bana mabe. Mama, tokɔta na mikokodila so mwasi no daa nazwi mama na bino, batata na bino, bango tu nazwi miniature nde miniature. Koboyebisa lelo ni bofinganga eza te ya sika, eza liso te. Bato nyonso bauti mafinga na bino. So ngam nangi na bando débordele bino. So bokontinue, lobi na bandi nanga kodéborde, lobi na obanda na bodio na débordele bino, nakofinga. Boyebi nga mpe nde nafingaka, eh? Nakofinga bino ya mort. So botiki nkombo na nga te, nga lobi na bandi bakokodila so basi na bango. Ntango na bino na nakota elabo, nazwi bafoto ya basi ya Fally, ya basi nyonso Fally, na basi no nyonso, makangu no tu nazwi na bafoto ya bandeko ya dila. So bokota na miniature, nga miniature ya bokotisi nyonso esili. Sikoyo ekali nga na banda Fally. So okangi bambwano te, bino boasenga na lobi botindela bomolo, botindela nkoko bomolo abima aya kodefendre bato bafinganga. Kasi nga mpe na bandi mama, moto nalobi na bino, moto abatami bino, aleki bino na mayele. Sikoyo na bandi nakokanga YouTube oyo 2022 mobimba ti 2023. Nga na nga bino bokotikisanga mafinga. Soki nafinga, nga natika nanga mafinga manaka, me soki nazonga na potopoto, topota na kitoko, tokolalana na mbetu. Ocomprendre? Tokolala na kitoko sans préservatif, tokolalana, tozwani bazemi na internet. Eta bande de pédés oyo batinda bato bafinga bato, batinda bacronifate bafinga bato, baoyo asala semblant lokwa Mida nde mpoli. Mida motu botinda afinga na Koffi Olomide, bino bambwa. Tala babiloko asali te. Fally azolia bino bana kokodila so baolialia nyonso, koma lokola kizengi kota Fally apiako te eloko te. Tedi Badiata, Fally alie ye bana nyonso, alie ye mwana mokolo auti okufa, alie ye mwana nana kubuka. Tala bandoki oyo bino bolinasasa bino. Bino so mona bino mafinga na internet, bolala bino, bolala, bokolala. Nga nasabola bino na bavio, nga nayebi ya bino, nasabola bino. Nga siko bosisi yanga, bolinga na banda botya fwe na bandela bino. Sikoyo guerre bino, nga so nafongoli mbanga bino, bolala, bokolala. Eta Fally ndenge asili ayemba banzembo ya mipepa wakebwe banzembo sans âme, banzembo eyokanaka te. Album esili pia, moto asele promo aza te. Tala misa asili complexe ya bagims, asili lokwa mopepe. Bafrançais eyokanaka te, bafrançais mo azoyemba ezanga ntina, motuna makolo, abeta banzembo lokwa bana classe. Tala na nzembo oyo tobeta mikolo nde esili, obwaki banzembo esili ninga ne danse moko kaka misi akangama na danse moko, danse kaka ya loketo lokola bapédés lokola teme yango. Okozembula loketu, danse mobimba vino kaka mobimba kaka kolengula kaka loketu, danse nzembu mabelo kaka danse moko yango obinaka. Oata na danse mosusu te, banda okangamaka na danse moko. Bato babaya yo déjà, bayebi kaka so okoti na scène, obinaka kaka danse ya loketu, babaya yo. Omoi te na komoleko na succès owana elo te na bato balobela ko bakomolobela osu te. Bapréféré balobela Mida mpo batalama, me yo so balobela batalama te. Ozaka na danse moko loketo kaka. Danse ya ba VW ekoma trop demode. O comprendre? Oh. Bino bato bino bato ba musicien botinda bato bafinga. Bozowangana. Ba musicien batama bango matinda ba bureau na bango. Eh eh bafinga. Yii. Tala banda ba VW nakotiseli bino matière bolingi naningisela bino Zaïre hein? Oyo kutu nalakisi bino ke oyo audio ya liboso jour ya sortie ya Nicky nde Koko Diloso atinda nga naya koyebisa Nicky azonga ayela biso mwana hein? Bongo soso na bando tia na ba conference boyebi tozala na ba conference non? Bino tout boyebi te hein? Ah, lobi soso bosakana nga na ye sikoyo na audio ya conference ya Lebu Kabuya ah. Voilà. Kosenga ba mama wana pardon eza te kaka odendela bango wana akoma kozela moke na bamama bato oyo bakokaki na ye azwa azonga na ndako asenga ba mama wana pardon bongo akomi kobima ye akoki kobima te afingi basaka na bamama bato fo kobetela ngo place te ye akoki kobima te basaka na bamama bato fo babima te aba ye bima fo asenga na bamama wana pardon chéri fo asenga bamama wana pardon bebe ekeko wana fo asenga bamama wana. Echter Urlaub ist, wenn du nach der Piste. Tetetetete fo asenga mama nakosaki bino ta lokuta boye ta lokuta boye. Oyo banda otina fo nozonga fo osala émission beta sete sete oyo aoo kokodila sa banda otina wana betela Niki sete fo azonga abima kaka boye tayela biso mwana ezalaki nikotinda te hein bwana ko diriger biso te tosala ba émission tala bokeba bobatela ba réputation nga na réputation protéger te omoni te nde bokosela na makambo ba sida et tout donc na réputation te. Natikala ozwa sida te na vie mpo nga nde kaka no balala nga te nga no nano mayele ava mobali olala nga fo tokosesa test toke na laboratoire nini ewumelaka te na laboratoire examen ewumelaka te tosalisi na 15 heures tokozwa na 19 heures o comprendre donc na mayele nga bandaki nazalaka mayele avant nalala no tosalisa examen sida donc nga nakozwa sida te mpo na mayele ya osakana te donc so bolingi. En tout cas toye pe kaka na guerre yango mutu akufa aza te mafinga ezala autorise mutu nde alela te po bino mafinga na bino elelisa no nga te yanga sikoyo nde mutu elelisa bino bino bokosangana boza ata 80 bien 90 nga na ozaka nga mo un contre tous mais bolela po nga na ndo finga bino nakobanda ofinga bino na atia na ba voice na fingi bino na bato bosala ba projet ba voice na bango to bazwa so émission na kini bolela bato bosalela to tosalela ba projet mpo ngai te ngai nde boya kopesa nga projet na détruire bato siko bakolo nzoto to bayoka nde bwana oyo otindanga na to détruire bango kanga mo un contre tous mais bolela mpo nga na ndo finga bino nakobanda ofinga bino na atia na ba voice na fingi bino na bato bosala ba projet ba voice na bango to bazwa so émission na kini bolela bato bosalela to tosalela ba projet mpo ngai te ngai nde boya kopesa nga projet na détruire bato siko bakolo nzoto to bayoka nde bwana oyo otindanga na to détruire bango ntango bango mpe babanda émission mpo Tracy Mbelenga bokolapa. Voilà.